Lingaka na nga makata minene, ya mike namona yango bien te. Omona yango bien te na ndeni? Ya mike ezala kitoko te, biso olingaka na biso ya minene. Ya minene yani esalaka bino ndeni? Esalaka biso bien. Bien ya ndenge nini? Oh, bien kaka, mosusu toki hotel. Toki hotel, tobeti magoda. So eza ya monene nde tosepela nango, so eza ya mike tolinga na biso yango te. Ok, oza na age? Na 19 ans. Ok, voilà. Osali combien etana kindumba? 2 ans. Kombo? Eritiana. Kombo nani? Eritiana. Bosalaka bapassage na bino, osalaka na baprix nini? Passage na ngai na banda yango 5 $. Osukaka na combien? Asuka soki tosali mwa débat. 10 $. Ok, ezalaka neti osombela mbe. Betela biso nanu moto aya koluka, bosokola nano ndenge nini? So elukanga te, mama ye na oluka we. Papa nga te, tosala passage ya 5 $, so okiti 10 $. Ok, 10 $ wana bosala avec préservatif ou sans préservatif? Na préservatif. Ok, sans préservatif mpe bosalaka? Tosala mpe. Wa bosalaka na combien? Wana tosala yango na 25 000. 25 000 francs. Obanga ata maladi te? Tobanga na biso. Mais soki osalaka sans préservatif, mpo wani? Bamisu balinga yango te. So yo olanda client to yo kolanda état santé nzoto na yo? Papa, biso tooluka mbongo. Bongo mbongo, soki mbongo ememi yo na liwa, eza bien te? Tomela bakisi. Kisi nini omela? Bakisi eza yango ebele. Kisi ya nini? Badoxy eza to bavitamine mpe sona. Dorsi eza kisi ya nini? Eza kisi mpe elongolaka zemi, ya mpe kisi ya bainfection. Infection eleki sida eza te. Sida eza na kisi moko te oyo ebikisa, oyo ememi kaka na liwa. Ocomprendre eloko na oyebi so? Nayoko, papa. Osepeli oke okufa na liwa likolo ya mbongo? Te. Esiko cope oyo ya kindumba, osonja un jour otika yango? Naotika na nga yango, mais lelo nanu te, ne tozwi bato baosunga biso te, ndeni te totika yango te. Donc olelaki ndumba, eh? Makasi. Makasi na ndenge nini? Avantage ya kindumba ya papa. nini? Betela biso no. Avantage. Avantage na oka magoda ti. Magoda, boyoka magoda ndenge nini? Magoda eza kitoko moko. Oh, otanga classe? Natanga na suka na 4e. 4e nini? 4e humanité. Osiko okata classe po wani? Mpo na lela magoda. Magoda nde katisa o classe? Betela biso, ekatisa o na ndenge nini? Mama biso apekisanga mibali, nga na boya na nga oyoka. Nzete so etengami, babongisa yango soutien. Donc otengama déjà kala? Kala, depuis libuma mama. Ok, lelo oyo soki osonja un jour mpo obala? Na obala na nga, mais lelo nanu te. Osonjaka obala? So obali, bana no mpe bakoyeba ndumba, esalo ndeni? Ah, esanga mwa mpasi, mais eza bien. Eza bien na ndenge nini? Vi na bango baponi ndenge mpe mama na bango nazalaki ti.